Docteur Mukwege a pameli Banyamulenge pour na liwali ya bato mingi na mboka Kipupu na Fizi na Sud Kivu. Pona ye zali bobo mami ya bato bosala maka wuto 1996 na ekolo Congo Demokratika KST Kivu Security Tracker et lobaki ete Banyamulenge babumaki bato zomi na mwambe tango bakotaki na Kipupu le 16 juillet kasi bakelimi beko balobi bato kamami bale na tukumi balende bakufaki. Lingomba Filimbi ndeli kamo ete mbula matari elobi ata eloko mokote. FCC Lingomba ya Masanga mazali sima na mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila ekubaki kotambola suka na mposo moleki na bitulu kubike. Ezali kolakisa bondeko na mbula matari pe na ba institution pe kosenga botosi bwa buku likonzi. Motambwisi na yango atalaki lobi loleki baye bazokaki na botamboli na Kinshasa pe atalaki Vital Kamerhe mokambi ya ndako ya misala ya président Félix Tshisekedi na bokanga miboye na boloko ya makala na CPRK. Martin Fayulu akozonga lisusu te le 1er août na Kinshasa na ekolo Congo Démocratique lokola esakola maki akozala le 2 août na milulu mibongisami awa na États-Unis na Washington mpona kokanisa bobo mamito génocide ya bana ekolo Congo Démocratique lokola alobaki yango mokolo mwalipanda. Martin Fayulu akangama awa na États-Unis uto sans aminei kolanda mikano mia bopekisi COVID-19. Mokonzi ya kala ya Tanzanie Benjamin Mkapa akokundama le 29 juillet na mboka epai ya Botama. Libota liaye liyebisi ete akotaki l'hôpitalo mercredi pona malaria kasi akufaki jeudi na bokati motema. Président ya Tanzanie John Magufuli ayebisaki te tina ya liwali ya Benjamin Mkapa kasi pona ye coronavirus ezali lisusu te na Tanzanie.